Ken Piana, tu fais qu'insulter des gens, soit finga mabe, Ken ofinga Ferre, Ferre camarade non. Ya Ken ofinga ka Ferre jour et nuit. Ferre na bana te. Ana mwasi te. patron. Yo so ba fingi yo ndoki pasi. Ken Piana o finga banda ntango ti boka Ferre a camarade. Ok c'est missionnaire Ninga ne goûte. O dimne Ferre, Ferre a patron. Po Riza millionnaire. Ma oui. Riza oti dans les néa bimi pona Ferre. Ouais oui. Tango fingaka Fally ozalaki kokende pa Ferre. Ofinga Fally o traiter ke aza eloko te. Musique ya nzala okumisi héritier toko soutenir héritier parce que fallait kamate ken pela yo tonga Fally Dieu le voit. Oui oui. Tonga Fally na, na ma mission. Oh akabaka te. Oloba ngo lekechu ngai bibi kapinga. Obi ah nini angola ngo touti eh ba Fally ngo tokaka ba kombo atamsa ba jet privé ali babomaka pamba ata 100 dollars na ata 100 dollars te tokita na aéroport apianga mbongo te mutu kuta akabelanga mbongo eza besanga nde na kokodila so Fally akabelanga te yango na ndima awa te wa tata bobebani so akabeli soki obenge ka be 300 400 500 Fally akabaka te na oloba ngo nakufa Ken Piana oloba ngo sikoyo oloba mpe nana bozoka azokangama na Fally kasi Fally omeme voyage otongo manike ere ngai jael show nakomi na niveau loseke fo nalela na banda kombo tongo manike otala osala tellement onyokwamaka wana meme pas na 1000 francs ozwa otya mega ota mambo eleka internet eza te manike na internet nalakisa famille na nga nalakisa mwana na nga nalakisa comment on vit libanda depuis tobanda internet manike na olakisa mpa bino te depuis l'internet ebanda manike no basala émission chez bino te mais okumisa je, je suis la fa de papa famille na nga manike no olakisa mpa bino te nani olakisa ndeko no ata moko te parce que oteyamaki afrique du sud alakisi mama na nga papa na nga bandeko na nga alakisi mwana na nga mon enfant nazwi temps ya ofilme ye ndenge aza bongo na filme ye yo olakisaka na prince deleka prince aye kosala test epe papier na biso héritier watanabe hmm? oluki apoka nike koko nike ma grande mère koko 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 Ken Piana ton grand frère Pululu Kizengi ta oh, grande oh, sœur oh, Kizengi Ken Piana yano Kizengi atanga soyi asenga bambongo na kitambo magasin ye na ozela image propre ka ya ye omoni pacho rfi ndenge waka états-unis papa cherabi pacho oyebisa bango di états-unis jiba amemi pacho états-unis bibi kapinga bofinga mwana kizengi ok bango babi fali amema bango eh, bino boke fali amema bino te parce que manike ofinga fali mm. air presse aza pa wata mm. tozongisa baarchive manike ofinga fali otraite de oyo batraitaka ye oloba n'importe quoi sur fali manike makambo tu ofinga na conscience toyebi ke eza faux et archi faux se kotala internet te o oh, oliboma manike ngai nafingaki yo nafingi yo ebemba mama abota yo mamashe moto nafingaki yo bongo manike ebemba mama abota yo mpo swa yo bien manike oza salite te oyo te oyo se émission perruque quoi mettre paille ozwi temps même ya buku te brillant te eloko te ozwi même pas temps ya kotia ta poudre mpo oyebi yango te babia apart babia napesaki yo devoir atangelanga mobali oyo bimani ya bien akufelaka nga sikoyo nakufela na mobali te banda abotama naye mamona te yombo na mpoka elata makolo ah, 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 manike wana mosomba mosomba yo ofungwama na nsima nde basi bafungama liboso yo ofungama nsima fo batutelo babikedi batielo bamafuta mbila mpo babako na nsima nzoto eya monene te oh, oh, ozaka oh, drogue nis diamba akene mwasi agene Glody Diasika, la mignonne. Hey, la mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro. Kaka. Ndeko mama, tala ndenge okoma na baproblème ebele, okokaka lisusu kosepelisa mpe papa te. Koyoka soni te, benga mère Veva ba solution mpo azali na ba réponse nyonso ya mituna na yo. Mère Veva solution azali na Suisse mpo na kopesa bino solution na ba problème nyonso. Yo ototisami na ba problème na foyer na yo, ozali na hémorroïde, éjaculation précoce, mère Veva solution, mokonzi ya banzete aza wana na Suisse. Tosepela ndambu ndambu. Oh! Ozolata je bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko. Te ozwi ngai lipa ya pistolet. Eh. Eloko nini ezanga notice. Ba contre indication eza te. Oh. Soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi. Nazo zelo na kati. Landa ngai. Olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te. Liwa ya podium. Jamais. Alekisi nono bakangamaka taka na sokolaka bilamba ye akangama kaka na yo moko vraiment eh? Ah, solution deja ezwama ti solution yango oyo. Maxi Bio Cafe nde nini lisusu? Maxi Bio Cafe ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungolanga memoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Ok. Solution la soir. Tomate na polio. Osisanga bongo koka te tono talo kutu na Maxi Bio Cafe nazongaka mwana. Maxi Bio Cafe ebongisi libala na ngai. Rien à dire. Podium na podium. Pakalo azongi mwana. Maxi Bio Café à base de plantes ezosilisa maladi ebele na nzoto, tension, hémorroïde, faiblesse sexuelle. Oh. J'ai chaud. Je suis là, votre humble servante. Hein? Babi Elenga Congo toujours. Hein? Je, mon boss Tracy Mbelenga Pro. Et puis, euh, madame Naïd Letitia Souka. Ndenge ezala sali nzambe azopesa biso ka ndenge tozosenga quoi. Des gros bisous là où vous êtes. Et puis, euh, avant de commencer, je dois saluer bato ya ngai quoi. Hein, le frère de Jean Chou, Bobby, euh, Patricia El Koussou, Bibi Wali, Anisette Manoka, hein, Bobby, euh, ya Nicole Manoka, namoni ma tante chérie Bibiane Pemba. Mpo lelo na bombarde na bana na mabanga mpo babebisa na nga. Ma grande sœur chérie, hein, Anisette Manoka, namoni Bibiane Pemba, ma tante chérie na Belgique déjà, Bobby Sali, madame wakanga Belgique, Bibiane Pemba. Namoni ma grande sœur Véronique Losange Edva, mwasi ya mondela solo, motema ya Martin, mwasi asombaka mapango déjà, donc ezala te quoi. Famille na biso kabasa mindele, ma tante aussi mwasi ya mondele, namoni champagne na verdosa. Autrement dit, mwasi ya mondela solo, motema ya Willy Hussein. Donc ye lopango toleka tozonga, babisadi mokongo abimisi de abomi 40. Je te salue, ma grande sœur Francine Lukoki, ma maman chérie, mon papa, mon enfant, Promédie, et puis le père de mon enfant, c'est-à-dire comment vient nanga, comment camarade nanga, monsieur Chéribo, tout bolinganga na linga bino. Bibi wali na linga bino. Rit Mboyo, moi c'est moi c'est détail, je t'aime trop, hein. C'était la Mboyo toujours de l'heure, voilà. Vita Kaluji, Amélie Soya. Et puis, namoni Tony le Prince, on va la demander pour permettre Tony le Prince, namoni Koto, le coffre Francine Bongo Lien, Rési Boula, mon privé. Avant de commencer, on a redressé d'abord l'internet. Internet, c'est-à-dire place auto sangani, surtout, monde à délire. Monde à délire, tout ça, ba jeune na ba jeune. Mikolo ba te. Somonika mokolo l'internet. C'est quand même ndoki okumala butu. Lelo na ye na internet, na ye mpena koredresse mikolo, c'est-à-dire bofinga biso trop na badivulgation. Mais yo nozongisela ngo réponse te. Nga so finga ngo sali plus de 40 émissions na répondaka yo te. Je suis désolée na oti ko répondre te. Ata fingelo mo boye swinga. Lokola bake yo na zappe yo ti suka. No répondaka yo te. Odiembela somoni makambo na nga, Jael Choix asala émission ya Kofi. Ok, osali, osali boye. Nakoti kofulo te, na otanga kombo no te, na ofulo. C'est-à-dire yo tikali travailleur na nga jusqu'à la fin. Nga napesa makambo. Nga visa kotaka na passeport. Napesa makambo te, donc yo tikala travailleur na nga, mokala na nga, kisi na nga ekanga yo. Merci beaucoup mpona nganga na nga. Le vénérable grand maître a choisi ma tata Ange Céleste. C'est-à-dire yo ozokanga bango kaka na ba chaîne bazalaka na ba mingamba na biso quoi. Yo ozala mpona ko répondre te. Euh, le code mondial ya Willy Musheni opekisi nga makambo mais je pas de choix. Le code mondial ya Willy Musheni, autrement dit 40 kilos talama. Mon papa mon privé na bomba awa ya Willy. Manike, tu vas répondre calmement et puis la gentillesse pendant ces cas. Tu es agité pourquoi? Eh, Manike, oza agité mon télé. Osali plus de 70 émissions ba répondre mbamba moko moke comme si agité. Donc keno boye namoni trop calme ekela biso mabe. Manike, premièrement, nasala test ya sida te parce que nasala test ya sida na Pamela Shekola. Ere wana tolobana nao te, toza baguerre na Karine. Mamba sida ebimi Pamela Shekola bi il faut test ya sida mpo tondima. Ebele boza na botikala osala test ya sida te na vie na bino. Manike, je viens de l'Afrique du Sud. Po côte Éthiopie, olala. Soki oyo saskal basala no test ya sida. Comprendre? Soza test, soza HIV positif, bozongisa na mboka wuti. Mpona information te, mo voyage te. Moi po makambo wana eza te. Soza sida na Éthiopie, okota te. Osala test okota te. Premièrement. Deuxièmement, asala test ya sida devant ba caméra ya Pamela Shekola. Négatif. Yo ti okufa osi kosala test ya sida te. Manike, tu es trop sale. Naye ko répondre Manike. Na obeto makasi po wana poids te. Manike oza esthétique ya tombo na kati mikwese epola. Premièrement, Manike esthétique ya tombo na kati mikwese epola. Manike na lobongo ka esthétique ya tombo na kati okufa. Eh, ta tombo batongi kitoko mais na kati mikwe epola. Yo na kati okoma da poussière. So na obeto na beno obeto deux gifles seulement. Poso na sime na brutaliser okufa. Asala ngo devant bibi te. Devant Karine te nasala nga moko face mais na leki ya tuna obeto un bon deux gifles au tourner. Manike er ngai gel chaud na komi na niveau no seke fona lela. Na banda kombo tongo. Manike otala osala tellement onyokwama wana même pas na 1000 francs ozwa. Otya mega. Mota mambo eleka internet eza te. Manike na internet ezalakisa famille na nga. Nalakisa mwana na nga, nalakisa comment on vit libanda. Depuis tobanda internet, Manike na olakisa pa bino te. Depuis l'internet ebanda, Manike no basala émission chez bino te, mais okumisa je suis la femme de papa. Famille na nga, Manike no olakisa pa bino te. Nano olakisa ndeko no ata moko te. Nga sikoyo ya na Afrique du Sud, nalakisi mama na nga, papa na nga, ba ndeko na nga. Nalakisi mwana na nga, mon enfant, nazwi temps ya filmer ye. Ndenge aza bongo na filme ye. Yo olakisaka na prince délinquant, prince aye kosala test epe papier na biso Héritier Watanabe. Ayebi même pas koyemba, voix ezokatana. Bosala ba clip na bino ba mensonge, bosala mambo ebele. Esimbi te. Esimbi te. Tina suka bomoni ke Manike makambo tout ofinga na conscience de que eza faux et archi faux. C'est kotala internet te. Oh, oliboma. Manike nga na finga ke papa na finga ebemba mama bota yo. Mama chez moi téléphone ke bongo Manike ebemba mama bota yo po sois yo bien. Manike oza salité te oyo te oyo c'est mission périque quoi mettre paille. Ozwi temps même ya buku te brillant te eloko te. Ozwi même pas temps ya kotia ta poudre. Po oyebi yango te. Babia. À part Babia, na pesaki yo devoir, tangelanga mobali oyo bimani ya bien. Po mutu na vie faut ebake na bimana tel. Yo siko à part Babia, ona mobali oyo bimana te Manike. Na na mobali oyo na ko bimisa na internet te aza tellement bien. Oui, oui. Yo obimisa, obimisa biso Je le mobali, confirme. mobali akufa. Osona na mutu akufa, obimisa biso mobali akufa. Babia akufa, mais obimisa ke na mwasi ya Babia. Oh. Non, non, non. Après Babia obimi na pasoda. Pasoda botisi yo bana kufi susu. Yo kufela no ka. Eh, Manike kufela, eh. Et condoléances, Manike. Mais le flair. Oui. Mais le flair, les ketchup. Mais oui. Eh, akufela ka ngasko no kufela na mobali te baza botama. Yombo. Na ye mama na te yombo na mpoka elata mama oyo. Manike wana musomba. Musomba. Yo ofungwama na nsima. Nde basi bafungama liboso, yo ofungama na nsima. Fo batutelo ba bikedi, batielo ba mafuta mbila, fo babako na nsima. Ela. Nzoto eya monene te. Oh, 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 Ozaka oh, oh, oh. drogue. Nis diamba agene. Agene. Mwasi agene. Olala Wanga mbeto na matiti. Thompson. Longola video tiaki ya hotel ya bato filmaki, bando Ah. tia pango tia sute, lakisa pa bino. Lakisa mbeto lala na bano. Exact. Manike oa salite. Omoni pa bino dana avokota ba mai mai mo boye. Apokota lupango, terrasse ba mai rideau na oyo mukuse ya katika. Oh, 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 So oh, oh. mtache boye, amona makolo na kati. Wow. Wana kiti te, wana mbeto matiti. Wana drap ya bien te mpo elakisa mpa nde olata no olala no bien te mpo posono elala na mbeto ya bien te. Poso olala na mbeto ya bien posono elingi ezala bongo te. Opakola mafuta mbila. Poso esala mwa boye. Poso teleme chiffona. Oza mbisi ya kokauka mikebuka na zanda banzombo. Nani ozwa yo? Mikebuka fimbu. Oza mabe lokwa libabe. Manike oza na mabe moko nzai demo. Manike ya mama no tambe bokwa lipapa. Oyebi oloba te minu ebele na monoko nzambe asali yo ndeni ozoseka ni kekekekeke nazoseka te yo mpenza oza tala minu edeborda septondeda epuis monoko no baninga minoko ezalaka yo monoko no ebanda tilapia place matamba nange ebandi monoko no ebandia siko mbebono ya biso ezalaka ayo mbebono ezalaka a est ce que eza bapotapota na bapemepeme na bacoins kiele solo oza tellement kele siko so osali émission sans soutien omoni tolo eyati esila esila kindumba ero banome bagene bata bagene ata molai eza te esila pena basoda likili baosimba yo tolo oyo eza te esila place ko tolo yango esili na moto ya bien te monument ya vie na yo babia nga monument ya vie na nga babia te mawi toute vérité n'est pas bonne à dire na internet nga monument ya vie na nga naa na ba 7 kilo save et puis nayebi oluka mbongo na internet te nayebi oluka mbongo avant et puis nasimba chiko avant internet internet nayaka délure naye koluka te na mendiante te ndeti yo tu es mendiante anytime tu fais que demander demander osengaka chaque jour moto akosala connaissance lelo bonjour lobo osengi ye bana tala bana nde balataka bana no bamama so banani kizengi mama boti bana kizengi bino mo bazoba osangisa mbongo bolesa na bana bayino bino l'hôpital olesi na bana pembeni imbécile de l'écran impoli zoba kizengi yo ozwa ata 10 pourcent na classe te. Moi je suis licencié, moi je suis. Manike sala émission 10 minutes comme tu m'insultes là sala émission 10 minutes en français oyebi te. Yo du début jusqu'à la fin ata 40 minutes oyebi français te. Otia ba chantage bokenda kokenda Afrique du Sud te parce que bokanga na aéroport. Nazwi visa na Congo. Namati avion na Congo. Naki Afrique du Sud na kati na voyage na zo. Na Congo. Siko tina o voyage wana nazoba. Tina matavie bakonzi ba te. Mosapi na nga empreinte ezona te ke fille asala mabe. Botambwa na mensonge. Manike nana mobali moso na tina internet siko ba internet ekufi. Tema boza bazozo. Ozwaka te. Naobaki eh heure mabe eyela biso epesa biso mayele naolakisa mobali na nga te ti bakonore nga kande na telema na zipembe tosuki wana nakolakisa te ti mokolo bakohonore nga bahonore nga nde alakisi mobali kaka boye naolakisa te enalakisa poali mpo ndokontele nga ye mpe susu alongwe tant que naza no star naza no star nakolakisa ata 10 milliard na Rihanna na Beyoncé nalekaka na tele bademande eza nano ebele nga nakelakisa no mobali sikoyo maboba bademande eza bademande eza naza nasola misala minene yo olingi nafula yo eno fulo no te zela si tu veux de moi yaka konore nga nde nafuli yo kaka boye ofulama te après caméra chérie tu es où je vais te voir la maison j'arrive tosa nyonso mpo nalinga no mobali na nga makasi aza mpe kitoko aza bagu na nga mignon garçon internet Mama soki bokolo Binisa bango Cédric Géli na maboko na yo. Batata bamama bandeko nalandi ye nsima natimbili ye natimbili basekre na ye sekre ezali kaka timbela balobi awa toza ozomona oyo ezali mpana kokoma lokola mwasi mwasi simekoli moi kibokolo yango oyo produit oyo baza kokela yango awa toza kibokolo mwasi mwasi simekoli produit oyo eza ya mwana mboka komona yango simekoli mini ekoleka collant ekoleka de soki otie yango outilize omoni ezwi forme stop oyo nga na nga o poitrine plat soki ndenge nini te balobi vedu makambo mutu osentir ke oki ozali nzoto makasi nde nini na awa toza solution makambo tu onga mpe bosala okomi lokola maki. Allo, awa toza. Je veux la pommade Bocho, je veux le Supovita Plus, je veux le sirop Bobaraba. Et voilà. Oyo pomade ya kopakola dans quelque temps okomona nzoto na yo mobali ezongi mpenza ndenge Nzambe akanaka ezala. Tokoma peni peni, voilà. Yo olingi français trop. Mpo ozala na forme. Awa toza moto esalaka ki lokola liya ezala boye. Awa toza nde moto esalaka mabele na nga. Voici le produit magique, le miracle en lui-même. Awa toza sinikoli. So tali bien internet bato balakisa mibali na bango ezaka biso. To yo kopianga devoir te parce que ya na tolakisa mobali na nga yo moto opianga devoir te. Oza na temps opianga devoir te. Manike, Karine alakisa mobali, nga nalakisa mobali, Wadol alakisa mobali. Afi alakisa mobali. Bino bolakisa nga mibali tota. Manike koko, aza koko, ya koswana na yo, aza koko na yo. Aza koko. Imbécile de l'école, moni papa mwana nga. Soki pena a PD, c'est que ça vrai PD pour PD bouti Jaël. Eh anoko. Tala taille. Aza noko. Opede botsanga ilifiki ya noko aza vraiment noko donc so papa mwana nga apede c'est que aza noko papa mwana nga boluka na ba façon tout botindela na ba message que sala vidéo pona biso eh sala boso boye réellement que aza pede boluke pourquoi oluke pourquoi nike koko nike ma grande mère koko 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 Ken Piana ton grand frère est Pululu Kizengi ta grande sœur Kizengi Ken Piana yano Kizengi atanga soyi asenga bambongo na kitamba magasin ye na ozula image propre ka ya ye omoni pacho erefi ndenge waka États-Unis papa chéri pacho oyebisa bango ke odi États-Unis jiba amemi pacho États-Unis bibi kapinga bofinga mwana kizengi ok bango babi fali amema bango eh bino boke fali amema bino te parce que manike ofinga fali air presse aza pa wata tozongisa baarchive manike ofinga fali otraite de oyo batraitaka ye oloba n'importe quoi sur fali manike fali aza zoba te atanga il a étudié aleki na bande de l'école mawe akota mpe badelire na bino babuzobo te ayebi bino bozodiembela ye mais aza na temps na bino te e yo oloba afali ocalcule kezwa trophée na ye tellement les congolais boza motema mabe bobo kovote ti azwi te mais présence na ye emonaki tomonaki ye na davido Fally ayebi ye te. Akalkila bino te obiembela Fally na makasi okende epai te Fally tala babia tala prince oloba yango mpe héritier ti mofinga héritier yo kasi Fally yango aza zoba Ken Mpiana tu fais qu'insulter déjà so bafingi yo mabe Ken ofinga Ferre Ferre a camarade na yo Ken ofingaka Ferre jour et nuit Ferre na bana te ana mwasi te yo so bafingi yo ndoki pasi Ken Mpiana oyo ofingaka banda ntongo ti boka Ferre a camarade okesa émission na risque odimine Ferre Ferre aka patron mpo riza millionnaire mawe riza oti dans le nez abimi mpo na ferre ntango ofingaka fali ozalaki kokende pa ferre ofinga fali otraite ke aza eloko te musique ya nzala okumisi héritier tokosoutenir héritier parce que fali akaba te ken mpela yo tonga fali dieu me voit otonga fali na ma mission oyo akabaka te oloba yango lekecu ngai bibi kapinga obi ah nini angola ngo touti eh bafali yango toyokaka bakombo awatamisa bajet privé bali babomanga pamba ata 100 dollars na ata 100 dollars te tokita na aéroport apianga mbongo te mutu kuta akabelanga mbongo eza besanga nde nakokodila so fali akabelanga te yango na ndima awa te wa tata bobebani so akabeli soki obenge kaka be 300 400 500 fali akabaka te nango loba ngo nakufa ken piana oloba ngo sikoyo oloba mpe nana boyoka azokangama na fali yakasi fali omeme voyage otonga kuna otonga kuna obosani sikoyo kasi okei wapi pacho akei yo bibi akei bato bakei bino tema boza mitema mabe na internet bamazozo bozaka mpona kokosela bato makambo bopesaka jamais information ya solo bino bokoselaka ofingi tracy a tracy marie danger na point na ye ofinga jael jael aza no trop jeune na fleur d'âge bana poto manike ala na papa bota ye manike na ozala ofinga nga benjir ya sika na biso na prometaki oyebi omoni portail yo manike so oye kati a yo moko ubie yaka na bato mpo moto manike yo nga nakuta yo na ndako angelika madelena manike nazongisa siko bien abe uti afrique du sud okangaki mwana foto te kwa oh boye omoni bafoto mwana ngai te sika tala na internet ta natali video nasala video na mwana ngai soki bato poto babazoba aza mega pe otala aza mega nde te manike na ndako angelika madelena oye okoti yo moto otekaki pekapeka epa bos wana likolo kolia kaka likolo lia yo mpe moto otekaka fi epa bos wana pondu na loso sikoyo loko otekaki bango mibale olingi osala jeke divisé pour mieux lege lege ere oye leke tuzela. Zelanga na explike na eloko ere oyebaki pekapeka bakabela o nga mpe jael nayaka te na nga na elombe sese na kotela oti na ndako jeka madelela bokosa jeka madelela oyebi so meme kipekapeka ayebi bozalaki trois bokokanga te bomona bavideo nanga te nabatama jamais manike batindi ko kuna kiti epaki pekapeka bu manike akolabalaka tatindi ko okwea na kiti okoya ebembe manike okwea na kiti kipekapeka tindika okwea na kiti nayebisi kipekapeka nabanga yo te nabangaki pekapeka te nabanga angelika te nayaki ta grande sœur nanga anisette manoka azwa na deuxième niveau nakuti bango batanga kombo nanga likolo tellement nazalaka moto ya tembe atambolaka na tembe na mates kaye nabeta kokoko epuis ya nakoti nayebisi manike otanga kombo na pwani manike yo moto otekaki ya fi owangana kipekapeka nzo olela manike obomi nga manike batraite de songisongi babengana epa angelika sors de ma maison nga na kima wapi nga na kima wapi angelika aloba likambo na kima wapi otambolaka na mensonge po yebi ke basecret kobima manike na kobeto na obeba te nayebisa combien de fois na obeto na obeba te ebembe na obana nyonso oboti badeleka na age no mwana journaliste internet na age na yo eloka francine na biso na age ne aristote ne journaliste internet esimba esimba te parce que ngai nasala internet eza délire na nga famille na nga na présente bino combien de fois nakanga bino monoko tembe esili bolasa bafamille na bino bolasa bandako bolalaka bolasa baparent na bino maniki okofilme mama aboti yo te parce que mama na yo olala ne mobali moko papa aboti yo mwana olali na papa aboti yo papa nganga oza beni ndeni yo oza beni ndeni olala na papa aboti yo oza beni ndeni oza beni te papa bocokela nde poaka nganga okasaka oza benediction bando okoya maladi ya nzeke na baterase ya bandalokoya maladi ya ndeke yo manike olali na papa boco modi olali na pasoda pasoda akufi olali na babia babia akufi plus de 40 ans tala vie ya prince libaku prince azwi te na vie mpe akozwa te mpo aboma mutu prince aboma mutu nazwi mwana mosu asala émission na internet zoba zoba deleka kizengi umeli diamba lokwa mama na ye eloko te nazwi ya na ndoya mama boco me mama no atikala koaccepte makambo no te baleka kuna tv te mpo bamonaki olala no na mobali na nga maniki abeta mama boti ye yebisanga mama boti yo papola ye bambata yebisanga ozwa nini na internet mama boti yo beta ye ozwa nini na internet ngai napesi yo défi omoni nde oya salite na internet monoko monoko soisoi monoko monene wana mobali olingo te na viti okufa yo tikala ebemba dula stetika tombo kala mingi te tolela yo ebemba mama na yo manike tufi na yo tufi ya mama na yo tufi ya mibali nyonso balala o o mobali nini manike eyokoki na francine na biso na age na yo plus de 40 ans wana na eloko te luka elongi ya nzambe abenir yo oyo oza motu mona minute ofoluka na elongi ya nzambe ke nzambe naa na bana na ngai ebele pambola ngai bongisa avenir ya prince bongisa avenir ya baana ya yo ntina lelo nofingi na imbécile te nofingi ya mama na yo oyo oimagine na fingi oyo ya mama na yo batito ya papa na yo epuis na fingi oyo oza na ozozo okozwaka te ti mokili ekufa manike imbécile na yo tufi na yo oza salite omoni eloko basi bazala nango mibali balandaka yo oza nango te manike eh, boyo oza tayo manike tayo manike ozongo mpe ovamela vitamine manike wana chemise ya bien te patola bien te lipapa bien te singa kingwa bien te wana perike malonga te ta perike oka aperike etemi loka maître pai manike yo na tai na ngai yo osikla internet oza mobali te ata yo olanda ken bobima na ken bobima na ken mwasi na mobali ken auta na mboka manike na tuber amikoke na ozwa kisi kuna ya tuber manike oa tuberculose oza tuberculose ozwa kisi kuna so basimbi okufa nga na obeta yo epuis so nabeti yo nyonso eya na kondima koassume nyonso eya na kondima na obeta na soki famille na nga eya na chicon naye kosala internet eya délire na nga eya bachemin na nga nalinga nazali nalingi nazala star epuis na créé ki star nga moko lelo so bato tu batalaka nga bakomantaka na bayini na bafan na nga parce que na misala star eza ndenge nalinga yo siko misala star ya nzala osengaka yo todécouvrir yo ebabi akufi avant babi toyebaka merci karine madine karine madine karine mokonzi ebemba mama no manike sale fille eloko basi madusu basi bazala nango yo soki oza nango ya solo kusu ntango mwasi abima kusu na mopende manike otye mafuta mbila ya miso ya bato ofinda kusu kusu ebimi yo oza salite oza mwasi te na miso ya bato otie mafuta mbila epuis ofini boye elakisa place nini ovandaka obimaka kusu na nzoto oza mapeka solo eloko wana yeyo ozaka elengi te eza malili pire. yo okoma jalouse abana baninga ofinga baninga bana basida po tokala mibali ya bie balandaka biso chana to natiaka kamera ndobwaka mututu kingandie kingandie osati niveau baoya mais tolinga toza bandumba te totya bango na stand by mais toi là zala fan na nga mposo ozalaka babula lokola yo nde à l'époque ozalaka chel mais tolobaka te manike wana mama te wana papa te wana famille te bauti otinaka bafoto bayana na mibali na yana mwasi moko boye alinga mobala ya bato na états-unis kuna oyo na poste bino oyo na poste famille na yo bamikuwa pe akangi bekai na états-unis akangi ekai ya baespace ekai ya baespace famille médiocre manike médiocre bana ba médiocre manike ebembe ya mama na yo emsoloke bien te babeta prince bango wana na nsima solambika manike wana solambika eh, lekechu omoni manikechu tokutani mpo magelika na temba boye abimisa odera bibembe solambika yo so osokoli na se ozwa ata tes ozwa ta ya 4 so ozwa ta ya 4 so eh, obama lili nini lekechu Siko bino botemi na nsima bino bobini. Ozali na mobali te. Afinga mali mali ya camarade na ye. Mali ya mwamu. Mali ya camarade na ote mali ya mwamu kena age na ye aza aza bien na poto. Santé na ye. Na sida. Eh mani kena peto bien. Nana uso atelemisi to ba espoir. Owa Angelimo. Ati musika. Apesi ngai nabuya papa na ngai mama na ngai. Malike ngo nakosamba na bateka balinga na monekala pete molembatako kokonike patito imbécile no soda kadogo kati no eza teni no eza oya nzela moko oyo okimisa mobutu okasi kozwa pouvoir oza ministre yo ken piana okasi kozwa ministre carte no basoda eza wapi carte na yo basoda obwaka wapi ken piana carte ebunga oya na banzala na bapasi no boye angele na yo aza na poto kizenga yaya na age aya na bino apesa honneur ya famille te azosekisa nde famille atikala mutaka na bafete ya poto toi tu es déjà arrivé en europe mpo olukela famille na yo yo komi sikoyo oza mobali fixe te maki fianton ya mwa moyibi kizengi sidaen auti kinshasa owa auti kinshasa aobima na na alobima na garçon mo baya alandaka ye ntina kinshasa yo age olanda garçon mo ntina kinshasa awa ofuta biyo olanda ye obondela ye mpo alalaka na yo osi toyebi yango te ye mo boye avant na poto ayebi to sa sujet te mabele elala ye age na bino mopende salite nzoto salite wana bana mikolo motikala ni na poto oza na bana mikolo motikalaka ni mpo famille c'est tellement pasi eleki fo koma ka chel tala ken nasi nayebisa etika fi ya fali fali akamaka na bango tia ofali tia bango afinga fali afinga fali na ma mission abijo fali akamemaka poto ndenge na kokima ye na ye moko akokamwa na kolanda wata wata aza mwa klase na bango biso toyebaki yango ye mo moto aloba wata maklase bango akotrahi wata te mpo na fali aloba yango nana ketchup aza mokolo epuis atimba bokokende epai te toza na bino awa tellement boza mal bouche moto amemi yo angola na bolingo ya nzambe mais oye olekama misio finga okotambola na banzoi banzoi na na nsima ngai nazalaka na force tranquille nafandi boye manike bemba mama na yo manike sale fille manike tufi no kizengi fille na kusu eloko te linzanza lipapa omoni place na ozwa manike ngai fana lingwala yo fanda omoni place na ozwa chez les parents wana soza mwasi te omanga mpe oloba mpo na miso ya bato ota video mwana nga te mwana nga soka mwana te akoka ana te mwana aza lokola ana te mwana aza lokola prince te mpo na mwana na nga na olinga te asala musique na age ya prince atangi te akeluka musique na olinga na nga te aloka mwana te zozo ti na age Glody Diasika, la mignonne. Hey, la mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro. Kata.